Ezalaka etant mosusu Rena Bira akoki kose suicide. Nakose suicide so ezalaki Mimi Chibola. Nakose suicide so ezalaki Mimi Chibola. Mais sinon, c'est la vie. C'est-à-dire que nga Rena Bira nakende na bapropre moyen na nga. Matse Bosho ebivi na biso apasa Kinshasa. Bandeko na nga Paola Kilo, Paola Schengen Kilo ya Londres asungaki nga. Baweli Musheni, bacornel ya dosi, ainsi de suite. Nakangisi ya moke, nake mwasi akomosala nga bapresse oso tokomi 2020, soki kobala nga te, nga na koboya yo. Mais totokabwana na mwasi yango, il y a pas de cela même 3 mois. Ah! Donc pas même 3 mois, pas même 3 mois. Et alors par là, moi Rena Biri, je n'ai pas besoin ya raison ni ya tort, mais ya important, nasepeli ka ndeka tokabwani. Lokwa ye asali chemin na ye, mokili momemoni mobali oyo akende kobala. Ah? Mobali oyo akende kobala oyo aye kobala ye, donc mbanda na ye? Eh, non, mbanda na nga te, wana ka petit na nga. Nayebi ye, akoli na misu na nga, tosokoli ye na bakaleso, bamama ebelebele. Donc c'est à dire que Madilo ayemba esika okei kosala ye mabe te ndenge osali nga. C'est-à-dire que nayebi na nga kwalaka no moins sérieuse. Nani, la fille? Eh, mais sala effort ozala ta sérieuse epa na ye, ozala na ye bien. Je pense que Nzambe akosunga. Mais soki ke osali libala yango mpo prouver Rena Biri, Rena Yango mwana mwasi azotambola, azotenda mbele, so azotala tale boye ndeni. Linda, boyi mpe kokrake makasi boye ko. Moto aningisango na bopete eza ya Mado. Nordesha eza ya Mado te. Ya Mado baki e. Nasalelaka pomade, pomade awa toza. Nasalelaka yango mpo na kovimbisa bassin na nga mpe poitrine na ngai. Ekimo mwasi mobali ameka mpe akangama. Tantine Esprise, on dit esquise. Ebongo biso bato oyo bilongi ekoma biso lokola nsima ya gorille, batache epai, nasalela nini? Ok, yo okosalela gel de bave d'escargot. Okoaplike yango seulement na elongi na yo pendant quelques jours, batache nyonso mpe ekosila yo. Merci mama. Eti oyo ezali crème awa toza au sel de la mer Morte. Ezali mpo na bato nyonso tu, mwasi mobali, ozala pembe to moyindo, yango ekoajuste juste teinture na yo ezala milboron tirano cremeye na pomade awa toza. Papa, olela nini yango? Ah, mama, naoka son mobali na ngai ekoma lokola lisap. Ah bon? Mpo na bino mibali, bokosalela pomade awa toza homme. Aplike yango na kimobali na yo, okosentir etolomo et puis endurance ya kibobali. Mama akosenga pardon. Ah, mama, lelo naoyeba ye mama. La boutique Awa Toza, nous sommes en France, précisément à Paris. Arrêt Marcadet 70, métro Marcadet, ligne 4. Code postal 75 018. Pour tout contact, appelez Maman Nicole au +33 7 51 11 09 75. Ancienneté, les à Maman Nicole. Vraiment, il est drôle ce garçon, chérie. Chérie, il faut suivre. Eh, mais pourquoi tu Finis la télé. Tu ne vaux rien, tu ne fais rien, sors de chez moi. Bima. Je suis ton mec. Yo. Mais pourquoi vous rigolez? N'est-ce pas que je t'avais demandé de partir? Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, hier tu disais, tu donnais des éloges. Mais c'est toi qui as fini toutes mes forces, chérie. Allez, je suis là. Tu ne vaux rien. Je vous envie. Je vous envie. Mon amour. Chérie. Chérie. Mon amour. Voisin. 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 Mais voisin, entre nous soit dit, mikolo nyonso namona kuna mwasi na yo ya monene bolekaka, pourtant yo oza nzoto mike, excusez-moi, bolekaka toujours en harmonie, boza koseka. Mais nga mwasi na nga, quelque soit monene na nga, awuti kobenga na ngai libanda. Je sais pas c'est quoi ton secret. Mon secret n'est pas vraiment un secret. Ah bon? C'est un secret de Polychelek. Contrôle technique. Oh, contrôle technique. Contrôle technique. Oyo batiaka na mituka yango oyo. Contrôle technique faite à base de plantes naturelles, moringa, tangawisi et aloe vera. Contrôle technique ebongisi libala na biso. Arrivée de Abiri, Abiri oyo balobi mwa trop, mais pire mutu ya Wata, mwana la team Wata. Donc il est là, monsieur Abiri. Oh babotoli ye mwasi, oh aza na hôpital, oh makambo ebele. Il est là le monsieur, monsieur Abiri. Bonne soirée. Voilà, bonne soirée à vous aussi. Talarayo Matse Bonché, Elenga Congo, PDG Tracy Mbelenga Pro, la même magique, les colonisateurs de tous les journalistes et les chroniqueurs et toutes les chaînes de l'internet, à ne pas commenter aux aléas na Mobangue na répétition de la team Wata, héritier Watanabe, la cause nostra toujours en bonne uniforme. Le 11 awa, tozali la maman na concert, na village chez Temba. Donc à ne pas commenter, voilà. Wata ete mais awa retrouvant ndeni bato baye plein quand même. Quand même ndenge quand même kutu tokolobelela yango te po après déconfinement héritier azalaki te, bato balaki au moins ba 30 millions d'habitants. Donc nde tosolola awa plus de 80 millions d'habitants nde bazali awa. Donc je pense que caméra eza esala mosala nango, bamona comment effectif ya bato tu ndenge baye répétition mokolo ya lelo avec impact na idéologie plein à craquer libanda na kati. Donc ya kolobela kutu ezali te. Voilà, mesdames et messieurs, on est déjà en direct sur Elengi ya Congo. Merci à Tracy Mbelenga Pro, Groldi Diasuka, et merci aussi à Kingston Sono le boss, Arotala Biso, Alfred Adi Misaka, Léa Dimbi, Maman sociale depuis Ottawa, Trésor Mbombo, Kawa. Kawe, ouais. Arotala Biso donc. Kawe, Trésor Mbombo, PDG Bobo Belo, ya Pongo Pontiac, Ritiana, Brooklyn, Ketia. Donc joyeux anniversaire à toi mon papa héritier Watanabe, la Cosa Nostra, la Pulga. Yo moko moni répétition lelo eleki, tala kaka ministère ya santé etindi délégation na bango par rapport ya mesure barrière, baye baosala mosala na bango, toza ba service eza mpe mwa ebele. Donc yango omoni Rena Bir azali awa, naolandela toujours mwa suivi avec masala nga presse bakali, malgré toi na mwasi ya molai bakali obima mokuse. Mais sikoyo tosolola nanu René Abiri, na absence ya Wata orchestre ekende nini? Bon, na absence ya héritier Watanabe, la team Wata bafandaki te, batravailler au four et au moulin, et voilà aujourd'hui là le résultat. La team Wata batravailler, ezala même na niveau studio, ezala même na niveau résidence, et voilà aujourd'hui là nous tenons vraiment à remercier Héritier Watanabe pour cette bonne initiative. Oyo wapi ayebi kosensibiliser bamaster oyo bazali ensemble na ye, oyo bazali koprogresser ensemble avec mi ange mi démon, yango nde tozali kozela. Je pense qu'il y aura un très bon travail. Et puis na moment toujours ya confinement, tozwi te korecruter baartiste, musicien, animateur. Donc tozwi na baanimateur, tozwi na bamusicien oyo wapi je pense que yo momoni Chandaza naosala mosala na ye. Et puis kaka toujours na moment ya confinement, ambulance na Jures basalaki retour na bango. Là je prends bien le temps de saluer Seigneur Mambembe, napesi ye bambote ya trop, voilà. Merci beaucoup. Po tosisa na biso, yo oza soda ya Héritier Watanabe. Abiri, oza parmi bajeune oyo atolobaka trop, mais tu es intelligent. Très important. Affaire nini na madame na biso babalaki, boboyanaki, abeti yo coup d'état, okokaki kobala ye te? Wana eza question le millionnaire Arsène Toya na ya Willy Musheni koda mboka bazozela. Voilà, ya Willy Musheni le parrain fidèle, oyebi René Abiri. Bato ebele baobanzaka eta mosusu Rena Bira akoki kose suicide. Nakose suicide so ezalaki Mimi Chibola. Nakose suicide so ezalaki Mimi Chibola. Mais sinon, c'est la vie. C'est-à-dire que nga Rena Bira nakende na bapropre moyen na nga. Matse Bosho ebifi na biso apasa Kinshasa. Bandeko na nga Paola Kilo, Paola Schengen Kilo ya Londres asungaki nga. Ba Willy Musheni, ba Cornelia Dusi, ainsi de suite. Nakangisi ya moke nake mwasi akomosala nga bapresse oyo soki tokomi 2020 soki kobala nga te, nga na koboya yo. Mais totokabwana na mwasi yango, il y a pas de cela même 3 mois. Ah! Donc pas même 3 mois, pas même 3 mois. Et alors par là, moi Rena Biri, je n'ai pas besoin ya raison ni ya tort, mais ya important, nasepeli ka ndenge tokabwani. Lokwa ye asali chemin na ye, mokili mombe emoni mobali oyo akende kobala. Mobali oyo akende kobala oyo aye kobala ye, donc mbanda na ye? Eh, non, mbanda na nga te, wana aza petit na nga, nayebi ye, akoli na misu na nga, tosokoli ye na bakaleso, bamama ebelebele. Donc c'est à dire que Madilo ayemba esika okei kosala ye mabe te ndenge osali nga. C'est-à-dire que nayebi na nga kwalaka no moins sérieuse. Nani, la fille? Eh, mais sala effort ozala ta sérieuse epa na ye, ozala na ye bien. Je pense que Nzambe akosunga. Mais soki ke osali libala yango mpo prouver Rena Biri, Rena Biri baprouvaka ye te, mpo yango eza présentation ya pamba. Yo momonaka délégation ya Santé kitoko, oza no bien. Papa, babiloko oyo oh, faut marier nde alata yango te. So oza marié te, olata yango ndenge? C'est fini, mesdames et messieurs. Ouais. Merci beaucoup à Totorina Tembela Cosa Nostra parce qu'il est toujours avec moi, Willy Moucheni, mon parrain fidèle. Je pense que le peuple congolais, bozala déçu te. Mi-ange mi-démon ezobima. Rena Biri mpe na obimisela bino mpe mwasi ya sika. Kala te. Kala te. Na minute oyo nalingi mwasi moko te. Na posa nazala no nga moko na réfléchir. C'est-à-dire so Nzambe asungi, apamboli nga na mwasi moko abia motema malamu. Mpo nga mwasi epa na nga aza portefeuille te. Je suis un tendre, un garçon humble et simple comme Mathieu Boncher. Merci beaucoup, ça est fini. Alfred Adi Misaka, merci à vous, merci à la joie Amando Pichuna, merci à Sam Kunku, le nécessaire, et à Aimé Kunku. Merci aussi à Deborah Bofando Yamatu Idol, Papa Vuzantoko et Maman Béatrice, Papa na Carlos. On se retrouve la semaine prochaine. Mokonzaren, Landu Muzinga, Serge Ngwaba, Nabosani te, le mannequin le plus riche, Trésor Bozo. Merci beaucoup. Bonne chance, héritier Watanabe. Torozelo samedi. Merci beaucoup. Ndenge papier Elenge ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Nzambe, toloba, toloba te, biloko boye, toloba te. Nzambe yo ozolulaka bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturelle Awa Toza en ligne, www.awatoza. Soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade Awa Toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awa Toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade Awa Toza, masser yango na bapartie oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois, ozwi résultat.